ngonga ebeti ngonga ekoki mpo ete yo mpe ngai tokoka lelo kokabola pe lisusu liloba na nzambe mpo ete elongo tokoka kokende liboso tokumisi nzambe wapesi biso lisusu libaku ya lelo mpo ete tokutana pe tokoka kosolola liloba na ye pe totondi nzambe na koyoka ete ebele ebele na bana na nzambe balandaka biso pe bazali koyoka mateya oyo mpe kolendisama katikati na yango na kati na bango toyai komona bandeko na mampinga na kan katindo lieutenant maurice mpe baninga na ye oyo mokolo na mokolo ya saba nyonso bali kolanda biso na kati na monoko oyo ya lingana tokumisi kombo na nzambe na ntina na bino bandeko tika ete bokoka kozala ebele na koyokaka mateya oyo nzambe azali kobongisa ya biso na mokolo nyonso ya sabato na mingimingi na monoko oyo ya lingala nini oyo tokosolola mokolo mwalelo nalingi ete moko na moko katikati na biso akoka koyeba nini oyo nzambe apesi na ye na bongo ntina nini nzambe apeseli ye yango mokonzi apesi yo eloko mokonzi apesi yo talanta mokonzi apesi yo nzoto apesi yo makasi nini ozali kosala na yango nde ntina nini tokosolola mokolo mwalelo moto ya liteya elobi oyo nzambe apesi na yo mosala nini ozali kosala na yango oyo nzambe apesi na yo mosala nini ozali kosala na yango tozali na radio sauti ya matumaini awa na Goma esika wapi tozali kopanza sango malamu mpo ete yo mpe ngai tokoka kolendisama mpe mingimingi tobongama mpona mikolo ya suka mpo ete mokolo yesu akoya tokoka kozwa bomoi ya seko eloko oyo nzambe apesi na yo eloko nini esengeli osala na yango mbano oyo nzambe apesi yo eloko nini esengeli osala na yango nde ntina ya liteya na biso ya mokolo mwalelo tobondeli yawe nzambe tata na biso topesi yo lokumu tonetoli yo tosanzoli yo tokumisi yo mpo ete yo nde obongi na lokumu mpe masanzoli na biso bana na bato topesi yo lokumu mpo ete opesi biso lisusu libaku mpo ete mokolo lokola oyo ya lelo tokoka mpe kokabola liloba na yo totondi yo mpo ete toyoki sango ete bana na yo ebele bazali koyoka liloba oyo ya yo tika ete esika wapi bango bazwami bazali kolanda biso na nzela ya singa oyo ya radio sauti ya matumaini sepela ete mokonzi yokoka kopambola bango okoka kofungola lisusu matoi na bango mingimingi bafungola mimitema na bango bakoka kokabela yo yango mpo ete yo obongi na lokumu nkembo mpe masanzoli na bato tolingi kofungola liloba na yo mokonzi tika ete molimo na yo akoka kokamba biso aloba na nzela na biso mpo ete bayoki bakoka koyoka pamba te kasi bazwa mpe nguya kowuta epai na yo ya kosalela tosengi yo mayemanso na eliki ete oyoki biso na nkombo na yesu kristo amen ya solo nzambe apesi na yo eloko ntina nini oyo apeseli yo yango esengeli oyeba nzambe apesa yo nini mpe mpona ntina nini lisolo na biso ya lelo ezali na mokanda ya matayo mokapo ya 25 mpe lisolo ezali kobanda na nzela na 13 lokola bomemesano tokotanga yango na lingala na lifa lance bongo tokolembola bino na lingala nayebi ete bato na lingala ebele bayokaka mpe francais kasi mpona ntina na emission oyo toyali koloba yango na lingala tolingi ete banso tokoka kotanga yango na lifa lance mpe kolimbola yango na lingala ya solo bana na nzambe bokonzi na nzambe oyo toyali kozela ezali pamba te ezali na effort songolo esengeli biso tosala mpo ete nzambe akoka kobakisa oyo ya ye ya monene nzambe akoki kobikisa moto te oyo azali na posa ya lobiko te nde ntina nini nzambe azali kopesa biso oyo ezali lokola ntina mpona biso na nivo ya makasi oyo apesi biso bato mpo ete tosala ya biso par bongo nsima asala ya ye par lisolo oyo tokobeta lelo ezali kotalela par oyo biso bato esengeli tosala mpona nsima nzambe akoka kosala par oyo ezali na ye
Tokotanga yango ezali na mukanda Matayo mukapo ya tukumibale na mitano mpe litangi ebandi na nzela ya zomi na misato. Elobi boye. Il en sera comme wana nzela ya zomi na mine ebande kobolimbisi. Il en sera comme d'un homme qui, partant pour un voyage, appela ses serviteurs et leur remit ses biens. Eko bokoni na nzambe ezali lokola mobali moko yambo ya okende mobembo abiangi basali na ye mpe apesi ye bango biloko na ye. Verset 15. Il donna 5 talents à l'un, 2 à l'autre et 1 au troisième, à chacun selon sa capacité et il partit. Apesa ki talanta mitano na moto ya yambo, pe talanta misato na oyo mibale na oyo alandi, pe moko na oyo suka. Verset 15, il en donna 5 talents à l'un, 2 à l'autre et à un autre, le troisième, il en donna 1. À chacun selon sa capacité et il part. La ligne est tout à comprendre était awa mokonzi oyo toi koloba était patron mosala amoni était na mobembo esengi na eko sala abiangi basali na ye yambwa ke ni mobembo mpe a pesa ki bango biloko na oya liboso akabela ki ye mitano oyo ya mibale aye kopesa ye mibale mpe oyo ya suka ya misato apesaki ye moko. Apesaki bango na lolenge nini? Biblia elobi ete na verset 15 apesaki bango moto na moto na kotala makasi na ye mpe sima akendaki mobembo. Aussitôt celui qui avait reçu les 5 talents s'en alla, les fit valoir et il gagna 5 autres talents. Noki, oyo azwaki talanta mitano, lakisi moto ya liboso, azwaki talanta mitano, akei kosale la yango, mpe azwaki mbano ya talanta pe mitano lisusu. Eba ki sami, lakisi akumina yango, zomi. Verset dali kokoba 17, de même celui qui avait reçu les 2 talents, en gagna 2 autres. Lolenge moko pe, ye oyo azwaki talanta mibale, akei mpe kosalela yango, mpe azwaki mbano ya talanta mibale mosusu ebakisami. Lakisi ete, akomaki na yango minei. Verset elandi, celui qui n'en avait reçu qu'un, ye oyo azwaki bobele talanta moko. Wane zali verset azomi na mwambe. Ye oyo azwaki talanta se moko akei atimoli libulu mpe akundi yango abombi yango kuna mpo ete ye ako akobungisa talanta ya mokonzi na ye te. Verset 19 elobi boye, longtemps après le maître de ses serviteurs revint et leur fit rendre compte. Si ma yabambula e bele bele sera y koleka, mokonzi yabasali oyo azongi mpe abiangi bango, koyebisa ye, lolenge nini basale la ki talanta oyo ye apesa ki bango. Verset 20, Elobibu. Celui qui avait reçu les 5 talents s'approcha en apportant 5 autres talents et il dit, « Seigneur, tu m'as remis 5 talents, voici j'en ai gagné 5 autres. » Son maître lui dit, « C'est bien, bon et fidèle serviteur, tu as été fidèle en peu de choses, je te confierai beaucoup, entre dans la joie de ton maître. » Et là, qui s'y boye,
Oyo azwaki talanta mitano. Ayei kopesa rapport. Abi mokonzi. Opesa ingai talanta mitano. Tala. Nazwi mitano misusu. Yango oyo. Nyonso. Mokonzi alobi na ye. Mosali malamu. Mpe mosali na boyenge bene. Ozalaki moyenge bene na makambo mike. Na kopesa yo pe lisusu ebele yaka kota na bokonzi ya nkolo na yo. Wana verset 22, mususu wa yei. Celui qui avait reçu les deux talents s'approcha aussi et dit. Ye oyo azwaki talanta mi bale apusani mpe lisusu mpe alobi. Nkolo, opesa ingai talanta mi bale. Tala na silaki kozwa pembano ya talanta mibale mosusu yango oyo nkolo na ye alobi na ye boye ezali malamu mosali malamu mpe na boyenge bene yo zalaki moyenge bene na makambo mike na kopesa yo pe ebele yaka kota na bokonzi na nkolo na yo. Verset o elandi. Verset ya tukumi bale na mitan. Celui qui n'en avait reçu qu'un talent s'approcha ensuite et dit. Ye o ya zwaki bobele talanta moko mpe apusani mpe alobi. Nkolo, na eba kiete yo zali moto mabe, moto na kanda. Oyo alingaka kobuka esika ya lonite pe oyo alingaka kozwa esika oyo ya bombisaki te nayokaki nabangaki pe nazwaki talanta na yo nakendaki kobomba yango na se ya mabele tala kamata talanta na yo yango oyo mpo ete na bangaki mpe na bombaki yango. Verset 26. Nkolo na ye ayanolaki ete. Mosali mabe mpe mosali na goigoi. Oyebaki ete ngai nalinga kobuka atako esika oyo nga na loni te. Mpe nalingaka kozwa esika oyo na bombisaki te. Ebongaki na yo okenda kopesa monoko mosolo na ngai talanta na ngai na babombi mosolo mpe na bozongi na ngai boye mbele na zwi yango mpe na intere na mbano likolo boka ngai bolongola ye oyo azali na yango mpo ete boka ngai yango mpe bopesa yango na oyo azali na talanta zomi. Mpo ete, bakopesa na ye oyo azali na yango, mpo ete, akoma na bozuye bele. Kasi ye oyo azali na eloko te, bakolongola ta oyo ye azali na yango. Bandeko, to suka na nuwana na litangi na biso. Mutu na lite elobi na biso ete, osali nini na oyo nkolo apesaki na yo? Osali nini na oyo nkolo apesaki na yo? Tomoni awa bale kopesa biso ndakisa ya basali misato. Mosali ya liboso bapesaki ye mitano. Basali mosali ya mibale bapesaki ye mibale. Mpe mosali ya misato bapesaki ye moko. Awa na lisese oyo ezali kolakisa biso ete bango bazwaki nde talanta. Comme talent, lokola don, lokola makoki songolo ya nzoto. Tokoki kopesa ndakisa ya oyo nzambe apesa na biso. Eko yiko zala mayele. Ezana bato mosusu azaka mayele makasi. Soki alingi kotanga koyekola na basusu okomona ya bimika mutu na yamu.
wana elakisi ete azali mayele, mayele oyo nzamba apesa na ye. Ndakisa mosusu, ezana ba mosusu bazaka makasi ya kotambola. Soki obozana sango, bolingi ete bato bazwa sango wana noki noki, soki boyebisika aye na minute moke sango wana esie panzani. Ayebi lolenge nini ya kotambola, kokende bipai na bipai kozwa, pe koyebi sabato. Ezana ba mosusu, ayebi lolenge ya kobongisa. Soki bozana feti, bozali kobongisa feti to molulu songolo. Soki bopesi ye charge wana, ayebi lolenge penza ya kobongisa feti, ya koorganize. Wana ezali likabo azui epai na Nzambe. Ezana ba mosusu, ayebi penza lolenge penza ya kobondisa. Soki bokei matanga bokei bembe epai wapi makamo ya mawe ezali, ye penza ayebi ata maloba, lolenge nini akobimisa maloba, nini oye bungi, pona koyebi sabato. Ata attitude na elongia na ye, okomona vrema ke oyo, azakana likabo na kosala likambo oyo. Bamosusu, soki opesi eta mosolo moke, ayebi penza kosala komerse. Mosolo wane kobunga te, kapitalo wana, ata ezaki ya $5 ekobunga te. Mpwete azana don, na lolenge kosala commerce en tout cas ya yebi. Donc o nyonso bandakisa na pesi ezali oyo tozui epai na Nzambe. Motuna lite na biso elobi oyo zui epai na Nzambe ozali kosala na yango nini? Ozali kosala lango nini? Awa tomoni ete na kati na lisese na biso bapesi biso ndakisa na bato misato. Moto aliboso azuaki mitano. Toro ba ete, peut-être, azwaki $5. Soke zahe makambo na commerce, moto oyo akamati $5 na ye, oyo bapesa ki na mokonzi na ye, nkolo na ye, akendaki na yango, mpe atiaki yango na misala, asala ki mwa commerce na ye, soki ezali bongo, mpe aganye benefis ya $5 mosusu. Oyo ami bale, azwaki $2. Ake impe, asali makasi na ye na commerce o asalaki aganye $2 misusu aye nango. O ya misato azwaki dolar moko. Atali ya moni oyo moko boye penza oyo za makambute oyo mutu azon lukelangai. Akamati yango akeisi mandako atimoli libulu akamati dolar na ye ati yango kuna. Sima ya bambule ebeleta mokonzi ya zonga ki, abengisi bango, boya kopesa nga rapo. Ya solo, mutu na mutu, azaki na lolenge na ye. Awa tulingi kosulinye lolenge ya bato mibale. Donk, basali mibale o ya liboso, lolenge na bango ezaki ndenge moko. Mpe mosali o ya misato, mosali ya suka, azaki pena lolenge na ye. Lolenge ya liboso ezali ya basali malamu. Oya kamataki na motuya. Oyo nkolo na ye apesa kie, akei na yango, mpe asaleli yango, pe sima na yango azuli tomba. Badaki na esengo mingi, ya koya epana nkolo na bango koloba mokonzi. Opesa inga mitano, na kei na asaleli yango, mpe nazui benefisi ya mitano, mususu yango. O mususu alobi, nazwaki mibale, na kendaki kosaleli yango mokonzi, tala mibale mususu na ye nango yango. Na bango mibale wana, reponse ya mokonzi pe ezaki lolenge moko. Abi, mosali malamu, mosali moyenge bene. Ozwaki moke, ozaki moyenge bene na makamo mike, mpe na kopesa yo ya mingi, na kopesa yo ebele. Yaka kota na bokonzi nangai. Kasi na mosali o ya misato. Na ebite soki azali na esengo tango akendaki kopesa rapport na ye. Aobi abandi na condamnation. Abike na yebaki ete yo ozali mokonzi mabe. Obukaka kutu esika oyo loni eloko te. Okendaka kozwa. Kotuna ozwa ata esika oyo bombisaki te. Lokola na yebaki bongo. Na yokaki na bangaki. Na monaki ete opesi nga yo ezali ngambo. Opesa inga moko, na kamataki yango, na kena timo libulu, na tiango kuna, na kundi yango, mpe na zipi.
mpe lelo tango na wakaki sango ete ozali koluka biso na kena kundoli yango na ye na yango tala moko na yo yango oyo ata eyano ya nkolo na ye ezalaki ya esengo te. Alobi yo mosali mabe, yo yebaki ete nazali moto mabe, oyo abukaka esika aloni te, oyo atunaka esika abombisi te. Mpona nini okamati misolo na ngai te opesaki yango na babombi misolo? Na eloko lokola oyo ngai nazongi nakokaki kozwa yango mpe kozwa mbano likolo na yango. Ale boka ngai, bobotela ye oyo ezali na yango mpo ete bakopesa na oyo azali na yango mpe akokoma na yango ebele, akokoma bozwi koleka. Pe oyo azali na eloko te bakobotola atako oyo ye azali na yango. Ndeko mwasi, ndeko mobali, Nzambe apesa yo nini mpo osala na yango nini? Ya solo, tala mitala malamu, okoyi koloba nini oyo Nzambe azanga kopesa na yo? Nzambe apesa yo mwasi, mbala mosusu Nzambe apesa yo bana, mbala mosusu Nzambe apesa yo ndako, mbala mosusu Nzambe apesa yo biloko bomengo, mbala mosusu Nzambe apesa yo mayele ya kosala, mbala mosusu Nzambe apesa yo influence katikati na ba mosusu. Soki yo ye oyebisi bango liloba moko boye, omonaka bato bazali na tendance ya kondima kaka oyo lobi influence ozaka nango kati na ba mosusu. Nzambe apesa yo nini? Tala malamu kati na bomo na yo, okomona ete Nzambe apesa yo eloko moko boye. Esengeli ete yo yeba yango mpe oyeba ntina nini Nzambe apesaki yo eloko wana. Kuna bandeko oyo grupu ya liboso oyo azwaki mitano na oyo azwaki mibale bayebaki ntina nini moko Nzambe apesalaki bango eloko wana. Mpe tango bazwaki yango, bazwaki yango na esengo mpe basalelaki yango pe yango epesaki mbano. Boni, okoki koluka oyeba oyo nini Nzambe apesaki na yo mpo ete okoka koexploite yango malamu, ozwa meilleur parti, ozwa mbano malamu mpe ya kitoko na oyo Nzambe apesaki na yo, na ntina ete mokolo Yesu Kristo akozonga yozala na esengo ya kotelema liboso na ye koloba: mokonzi, opesaki ngai mwasi, tala mwasi na ngai yeyo. Abateli kondima, tala bana toboti bango yeyo. Tobateli bango na bango kondima, biso yeyo na makolo na yo. Boni, oyebi ososoi malamu nini oyo nkolo apesa na yo? Peut-être mayele, osali nini na mayele yo nkolo apesa na yo? Yo zali kuna na mampinga, okotaki mosala ya kisoda, Nzambe apesa yo mayele, bamosusu apesa makasi penza ya rambo. Boni, mayele wana nkolo apesa na yo, osalelaka ngo nini na mosala oyo ya kisoda oyo pona? Na makasi oyo Nzambe apesa na yo, osalaka nango nini na mosala na kisoda oyo yo pona? Mayele oyo Nzambe apesa na yo, osalaka nango nini na eglise na bino? Osalaka nango nini na fami na bino? Osalelaka ngo nini? Ebele, mayele ye azwa ngo lokola ruse ya kozimbisa bato ebele, kobungisa bango. Ba mosusu makasi oyo ye azwa ezali makasi ya moibi ya kokende kobotola biloko na bato. Oh, ndeko na ngai mwasi, ndeko na ngai mobali, tala malamu na bomo na yo, eloko nini mbano ya malamu oyo Nzambe apesa na yo lokola talent, lokola don oyo ozalaka na yango? Tala malamu na kati na bomo na yo, okomona ete nkolo apesa yo don songolo. Toloba ata likabo ya bomoi, Nzambe apesi biso nyonso bomoi. Biso lokola ngai yo nakoki koloba na bino mpo ete nazali bomoi. Nde tina nini nazali koloba na bino? Bino oyo bozali koyoka ngai, bozali kolanda ngai, bozali bomoi. Nde tina nini bozali koyoka mpe makambo ngai nazali koloba? Ya solo, nazali koloba yango mpe bino bozali koyoka ngai mpo ete biso nyonso tozali na bomoi. Bomoi oyo Nzambe apesa na biso, tozali kosala yango nini? Ebele bazimbisi bomoi na bango, bakotisi yango na makambo oyo ezali na ntina te mokolo Yesu Kristo akozonga. Boni,
okoza na esengo ya kotelema liboso na ye oyebisa ye nkolo opesa ye ngai boye tala ngai eyo nazali sante malamu nazali na lolenge malamu na yei mpona kokumisa yo to okoyoka soni mokolo wapi oyo ekomemela yo ekozala mokolo na ngambo to ekozala mokolo na esengo. Nalingi ete tozongela moko na baverse awa po toyeba nzambe apesaka mutu eloko lokola mutu azangi mayele te. Nzambe apesaka moto eloko na ntina mpe aponaka moto na moto mpe apesi ye eloko oyo ebongi na ye, wana ekomamaki na verse oyo tutangaki liboso na verse ya zomi na minei. Na verse, no, na verse ya zomi na mitano. Elobi na biso boy, il donna 5 talents à l'un, 2 à l'autre et 1 au troisième, à chacun selon sa capacité et il partit. Na verse ya zomi na mitano alobi ete. Apesa ki talanta mitano na moko, talanta mibale na mosusu, mpe talanta moko na oyo ya misato. Mpe apesa ki bango moto na kotala makoki na ye. Bandeko, ya solo na koye kotala moto, natali oyo, ezali monene mbinga, ngai mukie boye, ezali molayi pembe, ngai vraiment mukuse boye muindo. Oui, nzambe apesi na moto na kotala makoki na ye. Apesa ki ye, na kotala makoki na ye, wana ezali eloko aliboso senge na biso koyeba. Nzambe akabela kabiso oyo tozali na yango na kotala makoki oyo ya moko na moko. Makoki wana eza mpona nini? Mpo ete toyeba lolenge nini ya kogere yango. Amoni ete tozali na kapasite ya kogere makasi oyo apesi na biso. C'est pourquoi asali ete tozali na makasi. Atali biso amoni ete tozali na kapasite ya kogere mayele oyo apesi na biso kogere yango malamu. Ndetina nini apesaki biso mayele? Nzambe atali biso amoni ete tozali na kapasite ya kobokola mwasi na bana. Ndetina nini apesaki yo, apesaki ngai mwasi mpe apesaki biso bana. Nzambe atalaki ete tozali na kapasite ya kogere influence oyo tozalaka nango katikati na bato. Akamati influence wana apesi yo, apesi mpe ngai. Nzambe ayebaki ete tozali na kapasite na makasi ya kogere bomoi oyo apesi na biso. Ndetina nini azobatela yo mpe ngai tozali bomoi kino mokolo malelo. Nzambe atalaki ete amonaki ete tokozala na makasi na mayele mpe na lolenge ya kogere nzoto oyo apesi na biso. Tala ndenge Nzambe apesi yo nzoto, apesi ngai nzoto. Sikoyo ndeko na ngai mobali, ndenge na ngai mwasi, nzoto ya Nzambe oyo apesaki na yo ozali kogera ngo ndeni omo ndenge okomi. Est-ce qu'on a les sous kitoko? On a les sous malam? On a moins ça kitoko pour être mobile na watalo azolo lo les sous. Pour un nini, au baby sinzoto, on zamba pesa ki na yo. Boni, on a les sous mobile, oh yo moins ça lula ki, tango wa balaki yo, tango andi maki yo, pour un nini pour être au baby sinzoto, tala lo lenge okomi. Moninga na ngamwa si, moninga na ngamwa mobile, na lingi ete mokono malelo, okwa kososola ete, Nzambe apesa kiyo, akabela kiyo, oyo yo zali na ngo mpona ntina. Ntina ako bongisa ngo malamu, mpwete mokolo ya kozonga, yo zana esengo. Yako pesa era pora malamu, mpwete, oyo ya pesa ki na yo, obatela kiyo malamu. Mpe, efuruki, ekomi ebele, ekomi monene, ekomi molai, ekomi kitoko. Mpwete, nzambe ndi apesa kiyo yango. Yaso mko mwalelo, eloko aliboso na ingana ye baete. Olo bateke te Nzambe azali injuste. Apesi yo oyo ya apesi yo oyo. Ndakansi nde eloko oyo etungisaki ndeko ya misato malamu. Mingi mingi eloko etungisaki ye ezali yango wana. Na isika ete atala ete na ba oyo Nzambe akabeli. Na ba oyo mokonzi akabeli. Akabeli oyo wana, akabeli oyo, akabeli pengayi. Ya atala kibongo te, ya atali kantite. Ndenge nini apesi wana mitano? Apesi oyo mibale. Na ngai nde ayeko pesa ngai moko? Aha, ya moni ngai mongamba na yeko. Ye nde apesa ngai moko. Bongo ngande mongamba.
Oh, ndeko, ezali nzambe na yo. Akeli yo, apesi yo lolenge o ozali na yango. Akokayi kokela yo lokola ta atandeke. Pona nini ozali moto? Akokayi kokela yo ozala ta soso. Oyo bakoliaka na bonane. Pona nini akeli yo ozala moto? Mpe apesi yo valeur na miso na bato mosusu. Atindi mwana na ye moko Yesu Kristo. Akufela yo, mpe akufela mponga, mpe ngai. Mpona nini mpwete, amoni yo ntina, apesa kiyo valeur, detina nini, apesi yo oyo zalina yango wana. Donc, eloko na biso ya liboso, nzambe apesa ka, na kotala kapasite mutu zalina yango, ya kojere eloko ya apesi ye. Mpwete, eloko wana apesi yo, oeko wakubungisa yo te. C'est pourquoi Bible lobi ete, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Il ne s'en fait suivre d'aucun chagrin. Et la chrétienté, li pamboli ya nzambe, yangonde e fulu kisaka. E pesaka mutuma wate, e pesaka mutumote mapasite. Likambo na mibale na lingete, totanga na bino pe, toyeba. Lokwa likambo aliboso e lobi ete, nzambe a pesaki na kotala makasi o a pesi na moto. Mpe totala pe ya suka nzambe tango zali koluka kotuna rapport kotuna resultat kotuna mbano azali kotuna pe mbano na kotala lolenge nini apesela kiyo tala ndeko ya misato azali koloba na yebaki ete yo zali nkolo mabe ozali kobuka esika olonaki te ozali koluka kozwa esika oyoyo otiaki eloko te oh. Est-ce que ndeko azali na raison ya solo Boni, nzambe atunaki ye loko ya pesa ki ye te. Nzambe ya pesa ki ye talanta moko, nde tine nini nzambe ayaki kotuna ye yango. Ezale, sika nzambe alonaki, alinga ayaki kotala pona kumona, soki ya sole loko, ebotito ebotite. Abombisa ki ye loko, nde tine nini nzambe ayaki kotuna. Ya solo, nde konanga masi pe mobali, nzambe ya pesa ki ye loko. Nde tina nini lelo azali kotuna yo, eloko ya pesa ki yo, eloko ya bombisa ki epai na yo, eloko ya lona ki kati na yo, boni, eboti, ebimisi mbuma, boni ezali malamu, ezali kitoko, efuluki, nde tina nini nzambe azali ko ya kotuna. Oui, ya solo, kosilika te, nakanda te, mpona kobanda, ko denigreye, ya solo, Nzambe apesa kiyo nzoto. Nde tina nini aye kotala. Boni boni nzoto na pesa kiyo. Ezali na sante malamu. To yo kotisa ki biloko mabe kati na nzoto oyu. Bible lobi ete. Nzoto na yo ezali tempelo ya molimo mosantu. Oyo apesa ki na yo. Mpe oyeba ete. Ezali ya yo mokote. Ya solo nzambe apesa kiyo eloko. Nzambe apesa kiyo eloko. Apesa ki yo yango na kotale la bokasi yo ya pesa ki na yo pe maele. Kwa yeba ki ete kosale lango malamu. Boni, kosale ya ki yango malamu. Bana o nzambe apesi yo. Kwa yebe te zama batwebele, bazayo luka bana, bazayo kuzwate. Nzambe atala ki yo amoni ete, apesa yo bana. Boni, bana na yo bazana lolenge boni. Bazana lolenge nini. Boni, omitu ngisaka pona kolia na bango. Omitu tungisaka pona kolata na bango, omitu tungisaka pona kelasi na bango, boni, omitu tungisaka pona lolenge na bango, ya solo nzamba kabela kiyo. Ndeko nanga mwasi, ndeko nanga mobali, nzamba kabela kiyo. Mpe, mingi mingi kati na biso nzamba, pesi biso molimo na ye. Molimo na ye, o yako kokamba biso, toka kote ya sango malamu, boni. Omema boni, na Libota na bana na nzambe. Boni, oteaka. Nzambe sa pesa yo ata mongongo. Boni, oyembe la kaeta ata. Nzambe pesa yo mongongo. Mongongo wana nzambe pesa yo yango. Ezaka bobele kofinga bato. Bobele kotonga ba mosusu. Kosale la bango mabe. Ya solo bana na nzambe toka nisa. Ete, nzambe apesa ki biso. O nzambe apesa ki na biso. Toluka kosale la ango. Kosa elango malamu. Mpwete, Biblia elobina biso ete. Bako pesa na oyo azali na yango,
mpwete afuluka akoma na ngo ebele. Na oyo azali na eloko te bakolongola ata oyo azali na ngo. Mpwete azanga valeur penza. Kanisa nanu. Nzambe apesi yo valeur na kati na bato. Ozali lolenge yo ozali wana kasi ozali kosekundire mabe. Nyonso o nzambe apesa na yo obungisa obebisa. Eloko etikali nzambe akoka kuimilie yo akitisa yo penza. Ozanga ta kozala motuya ata liboso ya mwana muke. Nde eloko oyo asalaki na mosali oyo ya misato. Alobi bokanga ye bobotola ye oyo ye azali na yango mpo ete na oyo azali na yango bakobakisa mpo azala na yango ebele na oyo azangi bakobotola atako oyo azali na yango. Ndeko mwasi, ndeko mobali, nalingaki ete mokoma lelo toka bwa eloba oyo mpo kwa koyeba ete Nzambe apesaki yo akabelaki yo oyo nyonso ya akabelaki yo apesaki yo yango na ntina mpo ete oyeba kobatela yango malamu otiango na esika oyo ebongi mpo ete yango ekoka kosalisa yo mpe ekoka kosalisa basusu. Atie yo na kati na bato te mpo ete yokoka kozala lokola libaku mabe mpona bamosusu. Atiaki yo mpe apesaki yo ezala bozwi ozali na yango osalisa eglize osalisa bandeko basi mpe mibali okoka kotonga lingomba okoka kosalisa ebele bakoka koya epai na Nzambe bakampagne d'évangélisation ozali kofinanse wana nde litomba malamu ya oyo Nzambe apesaki na yo. Ozali kopesa tan na yo obima okende koteya bamosusu ya solo ezali nde litomba malamu ya oyo Nzambe apesaki na yo. Ozali kobatela nzoto na yo malamu mpo ete ozala toujours en bonne santé mpo ete ntango ozali na santé malamu ndoko ozala makasi ya kokumisa Nzambe. Ozali kobatela mwasi mpe bana malamu mpo ete libota na yo ekoka kozala esika wapi bato bazali bana bazali koyekola lolenge malamu ya kozala mpe mwasi azali koyekola lolenge nini ya malamu ya kosekomporte katikati na sosiete. Ndeko mwasi, ndeko mobali, nalingaki ete tolendisa na banso na liloba oyo mpo ete na suka na mukanda ya emoniseli Apokalipsi toko tanga mukapo ya misato nzela ya tuku mibale elobi ete tala nazali na ekuke mpe nazali kobeta ye nyonso oyo akoyoka mongongo na ngai mpe akofongolela ngai ngai na kokota epai na ye mpe tokolia elongo na ye. Yesu azali kobeta na monoko na ekuke ya motema na yo tika ete ndeko mwasi, ndeko mobali, yoka mbela na nkolo mpo na yo mpe oyeba ete apesaki yo eloko oyeba mpe kosalela ngo na lolenge ekoki. Tika ete Nzambe oyo alola ayoka mabondeli na yo, ayoka libondeli na ngai na ntina ya likambo oyo mpo ete uta lelo oyeba mpe ososola ete Nzambe apesaki yo eloko mpe apeselaki yo ntina kosalela ngo na lolenge ekoki mpona bolamu ya baebazali zingazinga na yo, mpona bolamu ya lingomba mpe mpona bolamu ya banyonso bayebi nanu Yesu Kristo te. Nakotika yo pamba te nalingi mpona kokanga nabondela mpona yo. Nzambe Tata, liloba na yo ebimi ebele bayoki yango nkolo tika ete okoka kwakompanye loba oyo na nguya na yo ekoka koyeba na kotransforme mitema na bana na yo ekoka koyeba na kobuka mabanga katikati na mitema na bango ekoka kopasola nzela kati na mitema na bango mpo ete liloba oyo ezwa mbano kitoko na bomo ya moko na moko na bayo oyo bayoki mpo ete liloba na yo ezali nguya tika ete nguya oyo esalema kati na bomoi ya bayebanso oyo bayoki ete mokolo mwa lelo Nzambe yo kabela bango eloko bayeba kosalela ngo na lolenge ya malamu. Totondi yo Nzambe mpo ete yo yebi kopesa na bato oyo ebongi na bango mpe na ntango oyo ekoki tika ete obatela obikisa obongisa mpe otambusa bomo ya bana na yo nyonso oyo bazali koyoka biso na ntango oyo na nkombo na Yesu Kristo tosengi bongo. Amen.